ndeko nyonso oyo bako zela ki Karine Mokonzi aloba likambu pote bango ba réagir contre ou bien ba pupula tigre noir. En tout cas, na kosa binote ezali pasi na zali sir au moins 70% ki Karine Mokonzi akosalela yango te. Pourquoi Karine Mokonzi akosalela yango te? Parce que Karine Mokonzi azali ou bien zala déjà ou bien komi intimidé na tigre noir. Donc azako banga tigre noir. Azako banga na ndenge nini? Bola ndanga naloba na bino ngo ndambu ndambu po na bo comprendre kitoko penga pena comprendre mabulu o bino bokokozwa. Bote ba papa ba mama ba ndeko. Bote ba rando na ba randonet. Bote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko foko yebake tigre noir ndenga zawana tangu bazalana Karine Mokonzi. Karine Mokonzi azako sentir protection parce que tigre noir az sportif nanzoto ndenge zali. A part bongo tigre noir tangu bazalana Belgique azalaki toujours ko lakisa mingi Karine Mokonzi amour o alakisaki. Mais tangu bakomi ndako moko ko koma bakoma deja tigre noir akoma ko lakisa Karine Mokonzi ke aza penza dira kuir. Donc dira kuir nansebo ibiango. Aza yanke yaba yanke. Aza penza suka soko zana ye vomye banga ye ke obanga Macron. Alors tigre noir bo na kanisa bino moko bomona na ba live o Karine salaka. Bomona bana basi jamais. Soki bomona mwana mwasi moko basala na Karine Mokonzi. A présenté ye comme semé ki na ye. Karine Mokonzi alakisa ye neti mwana mwasi ndeko ya tigre noir. Alors soki Karine Mokonzi a salela yango elingi ko lakisa pote acha mwa pili mwa mungwa ou bien acha mwa mai na kati ya vino pona ko doze. Mais soki botali malamu tigre noir e loko ya sala a bengi sakaka bana mibali pe babina kakaka banjembo ya bapomba. Soki botali mingi, ndenge babina ka banjembo o ya bapomba, boko komprendre malamu ke tigre noir balakisaka ke bazali batumoko ya makasi. Batumoko somo. Karine Mokonzi sikoyo azako mona neti eza protection pona ye. Awa mutako simbe azate. Azana mubali pomba. Ba oba yaka nanda kupomba. Soki pa bimina voiture, azana tigre noir te bazat soki misatu. Mi bale na simba zaka na sima ba pomba. Alors, Karine Mokonzi azako mona ke azali penza na protection ya makasi. Mutako simba bango azate. Soki pe ba ye ba kei, tangu ya tiga laka na tigre noir. Tigre noir tangu apresentaka moko moko, abetaka lisola moko moko, nenge zaka kaka. Mwasi na mobali, siko ya betaka ke ba wana aza somo asala likambo boye. Wana soko sakani na ye omoni boye. Wana soko zongisi boye, oke boye, asala boye. Nyonso wana Karine Mokonzi azo sentir, oui, naza penza na ba beto awawa oya kosakana akozwa. Me lelo oyo Karine Mokonzi, ye moko siko mtaza kobanga ba beto wana oyo tigre noir achela ye. Azako banga batoyo tigre noir alakisa ye. Soki Karine Mokonzi azako kanisa yango yango ezali pasi po Karine Mokonzi apesa bino ordre ke soki bomoni boy bozongisa boy parce que azako kanisa ndenge azako mona bana mibali wana ndenge tigre noir azako lobana ye makambo yo biso toyebite oyo ebanako chei assurance mais lelo yo makambango yango nde mutu ebanda kobangisa Karine Mokonzi. Nazali sir au moins ya 70% pona na loba yango. Soki nazo lobango, naza sir
70% et koza la pasi Karine Mokonzi la baronne aya koloba yango apesa ordre yango oyo nyoso amonike makambo tigre noir ezokangame na mongongo gai papa robo mutu na lobi na bino foko sala boy soko kute na tigre noir en tout cas yebisaye ndeko mobali awa bukabo na Karine Mokonzi awa okomo sala fete problème ezate félicitations mais bakiti na biloko ya Karine Mokonzi fwezonga loba na ina gentilio so soki pe osombela ikoka to café sombela mais loba na gentilio so toke na yo kobosa na te soki pe kute na cuisine na to na membre ne moko ya famille okoloba ndenge moko bozongisa biloko ya Karine Mokonzi pepe sa bango délai loba bozongisa bango na 2 semaines na 1 mois na 1 semaine dengo lingi koloba olobi bazongisa en tout cas loba na gentillesse nyoso na calme nyoso pepe sa délai siko delongo ko pesa kanisa malamu soko zona likamu soko sala so bon ba sali yango te par exemple o sombele café mususu o pese biscuit et loko kaka o zona ngo posa o sala o sali o pese mais ezala et loko moko ya malamu bongai papa robo ezala teki o na tindi makamba ya mabe ngala lobi kaka rendre César ce qui est à César na kanisa na lobi même pas na code na lobi rendre Karine Mokonzi ce qui est à Karine Mokonzi pesa Karine Mokonzi oyo ezali ya Karine Mokonzi biloko oya ye pesa yango ezala ngo simple soko azana besoin azana transporter azana batu bako mimate en tout cas Karine Mokonzi tanga koloba ou bien tanga bako annoncer ye moko annoncer atana ba sinai pina salaga ba Karine bako mabiloko en tout cas bako yako memango na malembe nyonso yango wana na lobby na batu nyonso na lobby yango na ndenge ya malembe na lobby yango na ndenge ya menacité mais oyo nde akopesa délai na délai wana oyo komone ko kitso mutema soki salamite en tout cas linga yo moko o lukelo ko pesa ye kado moko ya kitoko pe kado ko pesa na batu nyonso oyo yo o sepeli o pesa kado oyo nyonso bazana kati ya makambo wana po makambo yo ezaka ka ya tigre noir te me kota tigre noir na ba cousine na ye na famille na ye po tangu ba lobi cousine na zoloba na komba famille et la kisi e koti na 100 personnes ya famille na ye yango na bobo sana te ko loba malobo yo na bango nyonso pe ko sombela bango ta ji po na bomela bo solo malamo soki pe basali yango te en tout cas ata mwa cadeau moko ya fleur pourquoi pas surtout faire fleur ango ata pembe soko ko pesa rose te parce que bako kanza tango mosusu olingo zongi sa bolingo o pesi bango fleur fleur ya pembe nga papa robo na soki si awa botika la malamo et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Olanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba boné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis Kelengi ya Komba, Congolaise TV, vraiment. Je suis la Zana, chef de la Topo, qui a posé la société qui a été en boss de boss, qui a été en mélange. Donc, on va se mettre dans la Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Olanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba boné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiyama. Bonjour, je suis Kelengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis la Zana, chef de la Topo, qui a posé la société qui a été en boss de boss, qui a été en boss.
Ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss.